Moussoue, Bana Équateur Mambenga en général, Pays Mbandaka en particulier, Sango Oyo Eza Penza Yabino, CAA, Compagnie Africaine d'Aviation, Mokondi Mpefumu Yamapata, Azongi Selibino, Bavol Naye Naba Destination, Ya Kinshasa Mbandaka Kinshasa, Kinshasa Kindu Kinshasa, Nyoso Eza Kosalema, na Airbus A320, ba destination ya boye, oko kutango place mosusu te, kaka na CAA, compagnie d'aviation oyo ba congolais balova, à partir déjà ya le 19 décembre 2022, kwenda vutuka, mbandaka na kindu, kokende yango ekomi neti na sima ya ndako, à travers reprise ya ba vol kitoko oyo, CAA, facilitateur ya bana Congo, Mosungi, aboya ba Congolais balela. CAA, balinga kamboka boete, vous êtes trop amoureuse du pays. Mercredi est là, mon abonné, merci pour votre belle télévision. On a vu nos points à info. Linga la journal, il y a peu pour la peuple. Tout pour la journal pour notre 4 janvier 1959, 4 janvier 2023. Elle est le Kokisi déjà 62 ans depuis que la République démocratique du Congo, Bazako Kansema martyr, naïe, il y a indépendance. Info Linga la journal, un peu pour la peuple, mais qu'on rappelle bino circonstances et la situation où il y a un commentaire et hérité Mapinim. 4 janvier 1959, 4 janvier 2023, et Koki Lolo 62 ans depuis République démocratique du Congo, à Kanisa Kaba martyr naye pour natinaya indépendance. Bosimbake esprit ya révolte oyo ezala qui peut même sur le plan sportif, pambate événement il y a le 4 janvier 1959 et outé qui peut na makambo etali sport avec club a outé ko beta match contre équipe ya Mikado na stade Tata Raphaël et pas wapi avec club Apolaki 1 contre 3. Mécontentement ya supporters ya avec club oyo seno bango bamonaki ke arbitre asalaki bango kanai bayaki koleka na place imka et pas wapi bakutaki ba militant ya Abako bango pe bazalaki wana bazali kolela bazali mécontent pona ndenge ba belge ba pekisi meeting oyo président Kasavubu esengelaki à tenir. Bosimba ke bazalaki vraiment mécontent ko koma na esika oyo histoire etalisi ke des leaders est-africains Mohamed Babou Zanzibar Tom Mboya ya Kenya bango bazalaki inquiet comme na Grande République démocratique du Congo akokaki ko risquer ko rater grand rendez-vous africain natina wana bango ba invitaki pe Patrice Emery Lumumba Gaston Diomi Joseph Ngalula ba accompagnaki Babou Pemboya na Accra po na koyoka ndenge nini ba africain bazali ko s'organiser po na kotelema la colonisation conférence oyo Lumumba azwaki ba motivation ya ndenge na ndenge pe ba idée pour na ko réclamer indépendance. De retour na ville ya Kinshasa organisaki rassemblement populaire le 28 décembre 1958 na Kalamu pour na ko rendre compte na population ya ba résolution ya conférence ya Accra pe ba implication na yango pour na ba mouvement ya indépendance ya Congo. Nde na tango ya meeting wana masse congolaise ba yekaki ba kotaki en contact na ba idée ya Lumumba alors révolutionnaire ye alobaki ke ba congolais esengeli batika kozela indépendance et pe samela bango na plateau d'or et pa ya ba belge esengeli batika ko considérer liberté lokola au monde moko oyo ekopesama et pa ya ba congolais. Une semaine plus tard, soit dimanche 4 janvier 1959, ba autorité ya Abako na tête na bango Joseph Kasavubu esengela ki ba s'adresser na peuple congolais na place Imka na commune ya Kalamu. Autorité coloniale autorisaki meeting oyo bongo na sima ba pekisaki yango et pourtant ba militant ya parti Abako bango ba se rassemblaki déjà pour na koyoka meeting oyo kasi ba belge ba décidaki ko annuler yango. Ba militant ya parti oyo bazalaki vraiment en colère balingaki te kotika esika oyo na même moment wana rassemblement oyo ezalaki annulé rencontre ya football na stade Tata Raphaël et pas wapi avec club autaki kopola ye contre Mikado
natina wana bayaki ebele mobulu ebandaki révolte esalemaki esengeli bosimbake le 4 janvier 1959 wana baestimation ya bato bazalaki victime ekei de 49 à 500 nyonso wana le 13 janvier 1959 roi ya Belgique exprimaki volonté na ye ya koaccompagner République démocratique du Congo na souveraineté internationale na ye badiscussion ebandaki ti le 30 juin 1960 nde République démocratique du Congo azwaki indépendance na ye na maboko ya Belgique. Donc mokolo wana un certain dimanche 4 janvier 1959 baemet oyo esalemaki yango nde ebujaki pouvoir colonial kino bandima kopesa RDC lipanda na ye. Tobeta bongo masolo ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi pour nous savoir que a zongi na Kinshasa mokola mardi 3 janvier après mission na ye il y a quelques jours kuna na ville ya Mbujimai asala ki ba activité ya ndenge Jadine Malembe apesi bino ba détail. Chef de l'État ayambaki en audience 5 gouverneurs ya espace Grand Kassai wa pepai ba leader ya ba province oyo bayaki ko remercier chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ndenge a rendre visite na population na bango ya Grand Kassai pe na ndenge andimaki kozala na bango na ba fête ya Saint-Sylvestre Dieudonné Pene oyo asalaki déclaration alobi ete ba sepeli na ndenge ba associer population na bango ya Grand Kassai bango ba discutaki pena mokonzi mboka na o etali développement ya 145 territoires pe ba avancer o ba constater sur terrain et longo na ba défi avant ya kozwa orientation et pas ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kaka na masolo na bango ba profitaki lisusu ko solola na ba événement o ya ba élection o ezali koya ba betaki pe lisolo ya sécurité ya ba élection organisation ya sensibilisation enrôlement et pas ya population bango balobelaki lipe lisusu ba point spécifique na o etali chaque province na likambo ezali ya développement en faveur ya communauté à chaque province. Tikala kaka na masolo ya chef de l'État avant conseil de sécurité chef de l'État ye ayambaki 5 gouverneurs ya espace Grand Kassai wa pepai ba betaki masolo ya espace Grand Kassai notamment programme ya 145 territoires une fois de plus Jadine Malembe. Centre communautaire ya Kabeaka Mwanga et Tshisekedi wa Mulumba ezali prototype ya infrastructure oyo ezalaki prévu na cadre ya programme ya développement ya 145 territoires ezali na bassin de classe ya kitoko bien équipé na baba en bois plus salle d'informatique oyo ezo contenir ba matériel ya haute qualité école oyo etongami na confort pour na kopesa enseignement ya qualité na moi tout comme na pokwa Félix Tshilombo Tshisekedi a profité d'une occasion pour na kokata ribbon symbolique ya centre pilote ya Kabeaka Mwanga. Chef de l'État a sali tour ya école Mobimba. Désormais, ba élèves ya Kabeaka Mwanga ba ko bénéficier na bassin de classe moderne pe eau potable. Bazali ko bénéficier à liboso na centre récréatif pour élèves. Yami balé centre hospitalier moderne. Yami ça tout centrale photovoltaïque pour la énergie. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a lobby que ba centre ya boye et single kozala reproduit na ba territoire misous na République démocratique du Congo. Longole ngo projet à eau potable pe ezalaki en exécution initié na madame Clotilde Kapinga Mulumba oyo azali bongo présidente ya fondation Mutota. Ba source d'eau potable ezalaki aménagée pour na coproduire 200 ml d'eau potable par heure, quantité suffisante pour na ko alimenter cité Mobimba ya Kabeaka Mwanga. Ba projet ezali siko na phase finale, centre ya captage pe pompage ezali déjà relié na grand château d'eau ya Kabeaka Mwanga. Trentaine ya ba borne frontaine ezali déjà disséminé pour na ko livrer eau potable na population ya Kabeaka Mwanga. Bosengeli pe koyeba que après 5 jours ya visite na ye na territoire ya Kabeaka Mwanga, président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azongi déjà na ville province ya Kinshasa.
Namasolo Moussouba que 10e édition et à trophée panafricain de l'excellence Congo et à Sika et c'est le maki kitoko week-end et l'équipe l'hôtel Africana Palace et pour Wapi. Baronda qui hommage spécial et pas il y a bâtonnier qui simbangoy. Voilà un reportage au héritier Mapinem Pays Ganting. Hôtel Africana Palace et yindaki na ndenge ya kosakanate pona oyo etali trophée panafricain de l'excellence Congo ya Sika 10e édition na yango oyo ezalaki spécial hommage na bâtonnier Kisimba Ngoyi Honorius et longona patriarche Makwa Gambunji Cyprien bosimba ke soirée de gala oyo et sangisaki ba invité ba utaki bisika na bisika pona oyo etali trophée panafricain de l'excellence et pa wapi nyonso elekaki vraiment kitoko interlude musical yango et simba makibongo et pa ya artiste musicienne Karine Seka pe comédie et pa ya troupe théâtrale Yoka comédie ba communication ya ndenge na ndenge et salemaki lokola Madame Gisèle Lama Osako présidente ya WIN Jovi Mujinga Chishima présidente ya dynamique des femmes pour l'éveil de la conscience Madame Solange Babingi Bokungu coordonnatrice des femmes congolaises de la diaspora Askofet Namokuse Penasima ezalaki bongo hommage à titre posthume et pa ya bâtonnier Honorius Kisimba Ngoyi Ndawele oyo asala misala makasi na RDC azalaka pe ministre ya justice bongo ezalaki pe lisusu hommage spécial na patriarche Makwa Gambunji Cyprien père fondateur ya New Escokin SAR bosimba ke nyonso elekaki vraiment kitoko cérémonie ya remise ya ba trophée au lauréat et ya kate eye bosimba ke trophée panafricain d'excellence Congo ya Sika pona ngambu ya Honorius Kisimba Ngoyi oyo azalaka bâtonnier national ya RDC ezwamaki epai ya koko na ye Daniel Liliane Kisimba oyo azali mwana ya maître mage Kisimba Ngoyi oyo azalaka ministre ya affaires foncières yende azwaki trophée ya koko na ye na esengo na motema komona ke misala malamu tangu ezali kosalema ata moto azali te kasi mbuma na yango ekolanda même ba génération trophée panafricain de l'excellence Congo ya Sika et kanisi Honorius Kisimba Ngoyi Ndalewe na misala malamu oyo ye asalaki bosimba ke na sima ya kozaba trophée lecture ya procès verbal collectif ya ba lauréat et salemaki et pa ya vice-président ya grand jury maître Kayembe Abed bongo na sima moko ya organisateur Patrick Bouboul apesaki ba précision na micro ya Info Lingala trophée oyo et je na eloko ko démontrer parce que crédibilité na notoriété nango et qui en dehors de nos frontières le lot ezaki 10e édition ezaki plaisir pour na biso comité organisateur pour récompenser ba modèle ya mboka parce que biso tout un critère moko de base la méritocratie to pesa kana pato bazo mériter yango bien entendu en tenant compte de la bonne gouvernance de la méritocratie de la compétence et bien entendu de l'éthique de la morale et de l'éthique. Bâtonnier national fait Honorius Kisimba Ngoyi asala misala makasi po na République démocratique du Congo ba congolais nyonso bayebi même procès ya RDC elongo na Uganda oyo le cour international a condamné Uganda yende azalaka leader po na komema délégation ya RDC bayeba na ko porter plainte pe ba samba contre Uganda misala ebele oyo Honorius Kisimba Ngoyi bâtonnier national asala lelo ezali koloba na ndenge trophée panafricain de l'excellence Congo ya Sika bakanisi ye ezali eloko moko ya motuya et ko permettre moto nyonso tango azali en vie sala makasi pona mboka lobi bakobosa na yote na masolo ya honorable Nerambumbu Sabino ke ya clôtura qui séminaire na ye week-end de l'équipe na paroisse CAC Lembagar en tant que évangéliste itinérant héritier mapine ma pesibino ba détail Ni tete Christ, tokokaki kozala nini, yangonde ezalaki thème développé pendant près d'une semaine, et pa ya évangéliste itinérant, Neron Bungumbungu, na séminaire na ye oyo a organisaki, na paroisse Lembagar 1, ya 18e communauté évangélique ya Alliance au Congo, oyo ezalaki organisé pour na ko remercier les bons dieux, pour na asilisi elongo na bango année 2022, na ngolu na ye, boye sans encombre, pe asilisi yango na makambo ebele ya malamu na tina ya séminaire yango quelques fidèles oyo ba participaki bazangaki te ko remercier honorable Neron Bungumbungu orateur évangéliste itinérant na ndenge apesaki ba enseignement ya malonga to bandaki malamu banda lendi dino mokolo ya vendredi to silisi tomone loboko na nzambe tozwe ebele
à travers Moutei, l'évangéliste itinérant, son excellence Nero Mbongo Mbongo. Après chez biso makambo moko oyo vraiment ezaki makambo afi na biso. Nzambe abaksela ebele, Nzambe apesa ebele. Tamu tous na Égypte on azalaki lelo na bimi na Égypte. Par introduction na lundi atalisaki différence entre les animaux na biso ba créature ya Nzambe. Pouvoir ni Nzambe apesi pa na biso bato. Malgré tout lion azana ye makasi ndenge nini mais mutu azaka na makasi akobokola ye. Toza tellement édifié na makambo toyoki epesi biso makasi epesi biso sagesse epesi biso mayele. En dehors ya ba paroissien, ba invité ya ndenge na ndenge, ba membre ya Asbel, ma famille oyo ezali initié epai ya évangéliste itinérant honorable Nerombungu et longo na ba personnel ya complexe scolaire Mama Pemba ya fondation oyo eza na kombo na ye, bango pe ba participaki na séminaire yango oyo ebandaki lundi 26 décembre po esila vendredi 30 décembre 2022. totikala kaka na masolo etali honorable Noro Mbumbu pour la koyebisa bino ke moko ya baconseiller spirituel na ye pasteur Prosper Kikibangu ye asalaki réveillon ya Nouvel An kitoko na église na ye centre évangélique Nouvelle Alliance. Reportage. Pour na remercier Nzambe ndenge asilisi na bango elongo année 2022 na malamu Pasteur Prosper Kabango Chikala moko ya conseiller spirituel ya honorable Nero Mbungu pe membre ya Asbel ma famille a organisé ki réveillon ya Nouvel An veillée de prière oyo ezalaki bongo na église babengi centre évangélique Nouvelle Alliance Sénat Mokuse ya 37e communauté ya KDC oyo ezwami na avenue Mulumba Kachi na cité Salongo na commune ya Lemba ezalaki occasion pour na serviteur dédié oyo ayeba na kosenga na créateur a continuer ko protéger mfumu banga moyo na misala nyonso azali kusala. Tant que clôturer ngo to préféra qui to clôturer ngo na une grande veillée de gloire pour célébrer notre Dieu, le maître des temps et des circonstances, notre bouclier protecteur, qui n'a ko protéger biso na 2022. Donc voilà la raison pour laquelle cette nuit là qui vraiment uniquement réservé pour louer et glorifier notre Dieu, pour ses bienfaits parmi son peuple et parmi nous. Pour la honorable son excellence Nero Mbungu, vraiment, des fois, on a ça comme on pour na kota la lolenge nini na niveau na yazali, mais andima ko associer Nzambe na nyonso akosala. Et bandaki na 22h veillée de prière oyo et se clôturaki na 5h du matin. Compagnie africaine d'aviation CA azongisi ba vol na ye na destination ya Kinshasa Mbandaka Kinshasa pe Kinshasa Kindu Kinshasa. Voilà un reportage à Nadina Sona. Eye lisusu bana Équateur Mambenga en général pe ya Mbandaka en particulier sango oyo eza penza ya bino CAA Compagnie africaine d'aviation mokondi mpe fumu ya mapata azongiseli bino ba vol na ye na ba destination ya Kinshasa Mbandaka Kinshasa Kinshasa Kindu Kinshasa nyonso eza kosalema na Airbus A320 ba destination ya boye okokutanga place mosusu te kaka na CAA Compagnie d'aviation oyo ba congolais balova à partir déjà ya le 19 décembre 2022 kwenda vutuka Mbandaka na Kindu kokende yango ekomineti na sima ya ndako à travers reprise ya ba vol kitoko oyo CAA facilitateur ya bana Congo mosungi aboya ba congolais balela CAA balinga kamboka boete vous êtes trop amoureuse du pays. Nous allons communiquer ya professeur Dan Kuba bolanda lecture na yango. Professeur Dan Kuba Takana aza koyebisa na bana nyonso ya funa bakende kosongole massivement pour na tango ya maponami ba voter ba député ya solo oyo bakozala ba véritable molobeli ya district ya funa pour na ba élection ya 2023. Professeur Dan Kuba Takana alobi lisusu ke kobika ya peuple congolais eza na maboko na ye na nzela ya entrepreneuriat.
Natina wana professeur Dan Kuba Takana azali organiser conférence monene pour na kolakisa ba jeune auto prise en charge na nzela ya entrepreneuriat. Professeur Dan Kuba Takana azali ko salisa concours ya financement ya projet et entreprise ya ba jeune ko banda de 18 ans ti na 60 ans. Moto oyo a remporté concours docteur Dan Kuba Takana a kozwa bongo tope a ko gagné bongo $500 américains. Concours ekosalema bongo mokola samedi 28 janvier 2023 à partir ya ngonga ya 10h kuna kaka na université canadienne au Congo. Première rue boulevard Lumumba. Bosimba ke concours entreprise Dr Dan Kuba ezali ko concerné kaka bana ya district ya Funa, c'est-à-dire ba commune lokola Kalamu, Kasavubu, Ngiringiri, Bumbu, Selembau, Makala pe Bandalungwa. Bongo ya ebele pona koyeba ba critères ya concours professeur Dan Kuba Takana. Projet entreprise Dan Kuba Takana eza pona biso nyonso. Entrée eza bongo gratuite. Na masolo msuba baki agence Eric Travel eza kosunga ba congolais na masolo etali voyage offre ya $1000 pour na ba pays ebele ya Schengen na ndenge Jadine Malembe apesi bino ba précision. Tango yango oyo mwana kin ozana posa ya kokende na Angleterre na yebisa bino l'homme ambassadeur ya développement mwana mboka Eric Mwamba aza kosunga yo na ba démarche na yo awa prix ekiti ADG Eric Mwamba elongo na agence Eric balobi na $1000 ya pamba ozwi visa ya Angleterre. Ndeko yo yaka kaka na compte ya $200 na ba frais mususu ba bandeli yo déjà ba démarche. Les lots juste pour informer ba candidat na biso nyonso ke offre ya Angleterre à $1000 ibandai déjà na agence Eric Travel nyonso. Voilà. Batu nyonso ba ngi ba voyager pour l'Angleterre. On avait dit voilà, le visa d'Angleterre est déjà là. Nous avions dit l'offre pour l'Angleterre c'est à $1000 moyennant $200 à compte. Et à ne pas oublier, ils ont des frais misusu. En dehors, il y a $1000. Donc, vous passez sur place ou bien au communinga na privé. Tunanga nini mwana mboka Eric Mwamba alobi bonne année na Noël na yo yango oyo. Bobo sanate yo ozape na pose kokende na Turquie, Dubaï, Afrique du Sud, Chypre, ozana pose ya visa Schengen, États-Unis, kokende na yo musika te, agence Eric ezawana eratakate sur prise en charge na yo pe eza rassuré. Agence Eric Travel ezwami bongo na 11e rue Limete, mosika te na INPP. Yo ozana Tiangu, boulevard Lumumba, côté ya Masina, soki olingi okota na entrée Kimbuta. Bana ya Funa na diagonale ya commissariat la police côté ya Rekingabwa. E bongo yo na Lukunga kende kaka na Kitambo magasin pene ya Facebook. Agence Eric Travel ezome mabino likolo bokomela pema. J'ai pris le McDo, j'en ai fait cadeau, j'en ai ghetto. Société détective Congo batie na marché te Congo Malakik. Produit kitoko o ezali kosilisa bokono ya malaria mikolo pe bana bokoki komela na bino yango ndenge Stéphane Skandelo ngona Michael Bristoto bapesi bino ba détail. Tu sais les mecs comme moi. Ba innovation pe ba création na mboka Congo esilite ya lelo ya sika Société diététique Congo ememeli bino te vers Congo Malakik te ya mokwake oyo etika malaria na defodi okotuna ngai te vers Congo Malakik eza nini yoka ezali te oyo tobengaka ti emelamaka lokola te nyonso kasi entre te vers Congo Malakik na bate misusu etikali différence yena po te vers Congo Malakik eza na zamba ya baavantage pe ba bien fait ndenge na ndenge oyo na bate misusu bokokuta yango te simba te vers Congo Malakik ezali complément alimentaire donc véritable source concentrée na ndenge kosakana te ba nutriments te vers Congo Malakik eza kosilisa malaria eza kobeta
titre yango dada ata balobi o malaria na yo ekomi na 5+ ekoti na misisa TV Congo Malakik et silisaka yango jeté une fois avec action nginganzung soki omeli yango kaka kanangi malaria wele mvimba veut dire ke mobimba kasi yoka na qualité nango ya complément alimentaire TV Congo Malakik eza ata na effet secondaire moko te okoki komélanger yango na miliki ezala chocolat ekosala eloko te mpe kosilisa bokasi nango soko moke te kopanda na mwana ya 6 mois veut dire nourrisson akoki komela yango tina mwasi oyo mpe aza na zemi akoki na ye komela yango mpo eza na effet secondaire moko te selon barecherche ya baexpert ya SDK ezali préventif mpe curatif otuninga kozwa TV Congo Malakik wapi yoka kende na bisika ba radio nyonso ya wenze ezali lokola na Zigida na Gambela Selembao Delvo Upen Matete Pascal Masina Petro Congo Marché à Liberté Lemba Marché Hindu pe na marché ya Bekatef to pe okei na Société Diététique Congo o ezomi na avenue Victoire numéro A41 quartier Matonge référence La Grâce Baby Biplay na commune ya Kalamu yoka soko za na pousse ya kosomba kasi mwe ya kosala déplacement ezate komitungisa na yo kutu te po basala kapel livraison à domicile to obengi bango na numéro oyo 089 86 60 125 TV Congo Malakik osilisi histoire ya malaria ezwi kisambeti kamata toza na communiqué nécrologique bolanda lecture na yango mawana motema mokona bisaki famille onashungu bazali na maya koyebisa na baninga bandeko pe bayebani na bango liwa ya mama tante sœur grande mère pe ami na bango na kombo ya CC Astrid Onashungu oyo akufaki na mokolo ya samedi 31 décembre 2022 na nsima ya bokono ya ntango molai programme ya matanga ezali boye mokolo ya jeudi 5 janvier 2023 ndive mortuaire ekosalema na salle polyvalente Oasis na quartier des Bonhommes pene ya église to école Shekina na boulevard Lumumba na commune ya Matete mokolo ya vendredi 6 janvier 2023 nde bokundami ekosalema na cimetière ya Kinkole pe bain de consolation ekosalema toujours na salle polyvalente Oasis après bokundami bosimba que levé à corps na hôpital Saint-Joseph ya Limete ekosalema déjà à partir ya 9h du matin tika été communiqué oyo ekomela batu nyonso oyo bayebaki mama CC Astrid Onashungu bozalaki ebele mpona kolanda info lingala journal ya peuple mpona peuple bosepelaki nango mpesa merci na Igor Ntingi azalaki nango na nsima ya caméra concours rédactionnel ya Jadine Malembe héritier mapindemi a superviseur ki journal oyo ngala bino topesani rendez-vous mikolo ezali koya au revoir eye lisusu bana Équateur mambenga en général pe ya mbandaka en particulier sango oyo eza penza ya bino CAA compagnie africaine d'aviation mokonzi mpe fumu ya mapata azongiseli bino bavol na ye na ba destination ya Kinshasa mbandaka Kinshasa Kindu Kinshasa nyonso eza kosalema na Airbus A320 ba destination ya boye okokutanga place mosusu te kaka na CAA compagnie d'aviation oyo ba congolais balova à partir déjà ya le 19 décembre 2022 kwenda vutuka mbandaka na Kindu kokende yango ekomi neti na sima ya ndako à travers reprise ya bavol kitoko oyo CAA facilitateur ya bana Congo mosungi aboya ba congolais balela CAA balinga kamboka boete vous êtes trop amoureuse du pays.